Nakangi ndoki moko lelo, bien-aimé. Lelo, lelo le 13 juillet 2024, nakangi mama moko ya ndoki ayeli nga na butu lelo na ntongo lelo na 3h22. Mama wana nakangi ye, nayebi mpe elongi na ye. Nalalaki pendant que nalali, nzoto na nga molimo molali, nalali, mais mama na ye koloka, nafungola na miso molimo, naomona ye azoloka, azoloka, azoloka. Ntango azoloka nga na ote na molimo, nalalaki me naomoni na molimo directement na ye, na bakangi ye. Ntango nakangi ye, eh, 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 pardon, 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 limbisanga, yo osala nini awa? Yo osala nini awa? Oh, ah, pardon, pardon, yo ozosala nini awa? Oh, pardon, pardon, papa wana, pardon. Nde naye kokanga ye, nase yo osala nini awa? Okomi awa ndenge nini na kati ya ndako? Oyo kozala nini awa? Mama mobimba ya monene, mama mobimba kwa monene, mama ngo aza monene ma nzoto, nayebi elongi na ye. Oyo kosala nini awa? Oyo kosala nini awa? Ote papa wana aza ya Nzambe, papa na papa mvumvuma wana aza ya Nzambe. Nga papa mvumvuma wana nani? Papa mvumvuma abi, papa mvumvuma aza ya Nzambe. Nayebi te soki papa mvumvuma yango aza papa na azoganga, azolela. Ntana bali kogangela, bali kogrimasa, ayasangani ke no azoba, azolela abake papa mvumvuma wana aza makasi, papa wana aza ya Nzambe. Awuti komeka papa mvumvuma. Siko papa mvuma kuna mpesa kende koloka kuna, akute na makambo kuna, aye sikoyo mpe nango soki koloka nde sikoyo mpe na nakangi ye, soki kogangela kobete nde azoloba keno akomi sikoyo kobimisa makambo. Awuti kuna ye papa mvumvwama, papa mvumvwama wana aza makasi, vraiment makasi. Papa wana aza makasi, aza ya Nzambe. Azolela papa mvumvwama wana aza makasi, papa mvumvwama, papa mvumvwama wana aza vraiment ya Nzambe, papa wana aza ya Nzambe, papa wana aza ya Nzambe. Papa mvumvwama azolela, awuti komeka papa mvumvwama nde azogangela, azogangela ye nde sikoyo naye kosutuka, parce que abandaki koboma elongi. Nase lakisa elongi na yo, lakisa elongi na yo, oza nani? Lakisa elongi na wana, nase lakisa nga elongi na yo, lakisa nga elongi na yo, lakisa nga lami, lakisa na mona yo oza nani? Yo kosala nini awa? Koloka nga na kati ya ndako, yo kosala nini awa? Owuti wapi? Azolela, azobanga, abandi koloka ko azoganga. Kasi omoni awa balokaka te mpa na ngai. Soki oye na kobeta ofima molimo santo. Nalingaka bandoki te, nalingaka bandoki te, na supportaka bandoki te, mpo makambo bandoki basala ngai, nalingaka bango na bandoki guerre. Nalingaka bandoki te. Soki oza ndoki, nabondelaka mpo na bantu, nabondela. Soki oza ndoki, nakobondela mpo na yo, mais ntango ekomaka bitumba ya kobundisa ngai na butu, natikela bango chance te. Nabelaka moto, nabelaka makila, nabelaka mai, nabelaka mungo, nabelaka acide ya molimo santo. Natikelaka bandoki tan te, mpo soki bato oyo bazwi basakana, basala mabe, bakosala mabe sans pitié. Nalinga bandoki te, ngai nalingaka nanga bandoki te. Nabetaka bandoki na butu. Soki ndoki ye koloka ngai, nakobeta yo, mpo nalinga nanga bandoki te, nalinga nanga bandoki te, nalinga nanga bandoki te. Nakobondela mpo na yo boye, mpo Nzambe esanga nabondela mpo na bato nyonso, mais soki oyo kobundisa ngai na butu, nakobeta na makila na Yesu Kristo. Nga nabelaka makila ya Yesu Kristo, nabelaka moto, nabelaka mai, nabelaka mungwa, nabelaka acide, basete na Yesu Kristo, marto ya Yesu na tete yo, marto ya Yesu Kristo na makolo wana. Olingi kopumbwa na butu, kotambola bisika nyonso. Papa mvumvwama yango nayebi ye te soki aza nani. Soki oyebi papa mvumvwama, tindelanga nimero na ye. Soki oyebi papa mvumvwama, tindelanga foto nde namona papa mvumvwama yango. C'est comme si papa aza mosala ya Nzambe, komona ye papa mvumvwama, vuvwama, vuvwama nanga papa vuvwama, endenge eza bakoma bakongo, nayebi te. Vuvwama, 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 nayebi te soki papa yango azali ya wapi, mais azolela, ayebi ke papa wana aza ya Nzambe. Bien-aimé, yango wana nasuki wana na nkombo na Yesu Kristo. Naza na makambo ebele, nazala moto ya molimo, nazala moto ya molimo. Voilà, ngai naza moto ya molimo, naza motindami ya Nkolo. Ngai na bandoki na molimo osimbaka te. Yango nazoyebisa bino, bandoki oyo boyoka koloka ngai na kati ya ndako, boyoka oyo komeka turo na kobeta ye fimba molimo mosantu na fimbu, nabetaka bandoki oyo akoki kobundisa ngai turo na kofiekola efimba molimo santu. Ozala kota famille na ngai to famille na ngai te, soki oye na kindoki no nayebi yo te, oza nayebi, oza nayebi te, nakofiekola ofimba molimo santu, nakobeto mabe. Bamama mpe baka koloka na kati ya bandako, na kati ya bandako. Soki oyo akoki koloka ngai turo na kati ya ndako, nakobeta ye fima Molimo Mosantu. Nazoloba deja, boyoka deja message oyo, botika vi na nga tranquille. Oyo akomeka ngai turo, nakofiakola fima Molimo Santu, nakofiakola, nakosenga na Jésus Christ na ngai, papa na ngai, apesa ngai fimbo ya makasi oyo ya mabende, nafiakola bango. Bien aimé, na mosali na Nzambe, na mosali na Nzambe. Aleluya. Bolanda bato bazoloba bato, nazali mwana na Nzambe, naza mama prophetesse, nasalelaka Nzambe na solo, naza mosali na Nzambe, nayebi relation yango na Nzambe. Ata bato bafingi, etalaka ngai te, mpo nayebi ke naza ya Nzambe ya solo. Oyo koloka ngai turo, na kofiakola efima Molimo Santu. Boyoki na message, baennemi na biso bazali bato bayaka kobundisa biso na butu. Amen. Voilà baadversaire na biso. Oyo mbe oh, bana Nzambe bazalaka na baennemi. Même Bible ezosa biso na Psaume 3: "O Éternel, que mes ennemis sont nombreux." Oyo Nzambe na nga, baennemi na nga bazali mingi mpenza, bazali mingi. Wana Psaume 3. Sikoyo biso bana Nzambe tozalaka na baennemi, baya kobundisa biso, baadversaire babundisa biso. E bango nazolobela bango, soki akoye tuka, ozwa fimbo ya Molimo Santu. Yoka sikoyo témoignage na nga, bana na Nzambe bien aimé. Dernièrement bayelaki nge ngulupa, bayelaki nge ngulupa. Bien aimé, nabeli moto na Yesu etumbi bango, baziki. Namoni ndenge moto Yesu etumbi bango, baziki ziki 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 ziki. Bayaki oboma ngai, bayaki oboma ngai, baingai baboma ngai ti Nzambe, Nzambe. Nalali wana, namoni banganga baye wana, balingi baboma nga. Eh, bien aimé, nabeli makila na Yesu, e moto na Yesu, moto, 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 moto na Yesu, e le feu, le feu, le feu, makila na Yesu, moto na Yesu ya mama. Bapakati makila, moto ya Nzambe ekiti, etumbi bato kuna. Namonisa bango, nakomona Nzambe atalisi ngai mwana moso na aziki, aziki aya nzoto mobimba eziki, na mabele mobimba nyonso eziki. Namoni eziki, aza kosinquiete, lolendo eziki. Moto na Nzambe etumbi bato. Moto na Nzambe ezalaka lenge, ezwaka. Ah, biso bana Nzambe tobelaka moto. O ngai na butu abelaka moto. Soki omeki na ngai kaka, moto na Nzambe. Moto nyonso otalaka, atala video oyo, akomeka na ngai, moto na Nzambe. Bien aimé, yango wana tobelaka moto na Yesu. Belelaka moto, eh, belaka moto. Soki baya kolokola butu, bela moto, bela makila na Yesu. E makila na Yesu ezalaka elenge, ebundelaka biso. Belela makila na Yesu, belela makila na Yesu. Shekara fo kobelelaka makila na Yesu. Bien aimé, belela makila na Yesu. Eh, moto apekisa kobela moto te. Oh, kolobaka priere, kolobaka retour à l'envoyeur te. Wana bandoki, bandoki balingaka retour à l'envoyeur te, mpo bayebi ki basalaka biso mabe. So oboni retour à l'envoyeur, non, Nzambe alingaka retour à l'envoyeur te, Nzambe alingaka retour à l'envoyeur te. Lokuta. Belela makila na Yesu, bela moto etumba, ebebisa, epanza, esasa, ezokisa, epasola, etumba. Belela moto ya Nzambe, bela makila na Yesu, bela mai ya Yesu, mai ya mai, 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 mai. Baye kotake ngai, namoni mai ebimi, mai ya Nzambe ebimi. Puf, balaki nazoka invoke Molimo Santu, convoquer Jésus Christ de Nazareth. La Bible déclare: "Quiconque invoquera le nom de Jésus, de Yoshua, il sera sauvé." Makasi na biso eza Yesu. Moko mosusu nalali, nazalaki na baprière, nalali na baprière, nalali kaka nde elaka, nalali, nalali, nazoka bango bazoloba, eh, bana moko bazoloba boye, bana moko boye bazalaki na Congo, baoloba, bazoloba sikoyo, bazosola sikoyo: "Yoka, tokende omeka la sere meme, toki obundisa la sere meme." Yoka moninga ne: "No, tokende biso kuna te. Eh, tika kuna, koke komeka lokutu la sere mebi te. Yo tindelaka esprit ya mari de nuit." Heureusement nazalaki na bandoka moko, bazoloba mari de nuit mpe nanga akota asu te, akotaka esu te, mpo na nabetaka, nabetaka bamari de nuit, bakoka te. Naza molimo na Nzambe. Abi yo, eh, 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 epai la sere mi kokende kuna kutu te, epai la sere babi, eh, tikaka kutu, kokende kutu epai la sere mi abi te. Eh, donc bazosolola ye na ndeko ni bana Congo, bazosolola bana moko, bazosolola ko tokende, tokende obongisa la sere merbi, tokende epai la sere merbi, tokende obongisa la sere merbi. Yoko mosusu wana: eh, epai nani sere merbi oyo, kokende kuna te, kokende kutu kuna te, tika na yo, tika na kutu kuna. Mpo ayebi ntango bakoya na kofiakola bango fimba Molimo Santu. Nabetaka bandoki, nabetaka bandoki mabe, nabetaka bandoki. Nakei lelo. Nzambe amemeli ngai na réunion ya bato moko ya bandoki, na réunion bandoki, nayebi bato wana baosala réunion. Sikoyo nake na réunion na bango, baotala kaka boye. Nabi, eh, na yo mpe, na yo mpe ozalaka wa, na yo mpe, eh, bino mpe oza wa, nakoloba ngo na internet bokomona, sikoyo baotala kaka, baotala kaka boye, eh, eh, baza makasi kosala nga eloko te. Moto akoboma nga aza te, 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 naza ya Yesu. Moto akoboma nga aza te, moto akoboma nga aza te, naza ya Yesu, naza ya Yesu. Nake na mokili na bango kuna, baosala réunion, baosala réunion, namoni bilongi na bango, nayesi bango nakotanga bakombo bino na internet, nakotanga bakombo na bino, namoni bino bosala kindoki awa, nakotanga bakombo bino na internet, botala kaka boye. Omoni bandoki, soki okangi bandoki bazanga malobalo, bazanga puissance. Soki okangi bandoki bakoma lokola bazoba zoba, eh? Bien aimé, wana ezali makambo Nzambe atesaki ngai. Bayeli ngai, bayeli ngai ebele ebele, batieli ngai poison na biloko, balingi baboma ngai. Nakopesa bino témoignage na ngai. Nakufaki e, nakufaki, nazongisi na nzoto, nakufaki e, nakufaki, nakopesa témoignage, nakufaki me Nzambe azongisi ngai lisusu na bomoi. Eh, nana Nzambe makasi, vive Dieu tout puissant, vive Jésus Christ de Nazareth, vive Jésus Christ, hehe. Yoka nzembo na ngai. Naza na Nzambe, naza na Nzambe ya maka ya makasi, naza na Jésus, naza na Jésus ya mayama ya ya makasi, naza na Yesu, naza na Yesu ya mayama ya ya makasi. Nzambe nanga aza champion, aleki bango. Nzambe nanga aleki bango. Naza na Nzambe, naza na Nzambe yama yama ya makasi, naza na Jésus, naza na Jésus yama yama ya makasi. Hey, vive Dieu tout puissant. Nana Nzambe solo, nana Nzambe solo, nana Nzambe solo. Ngai Nzambe na ngai ti liwa, ngai na Nzambe na ngai ti liwa, nakoma koko, nakoma paka. Nana Nzambe solo, moto akambola ngai na Nzambe te. Ngai na Nzambe toya lisapi na linzaka, ngai na Nzambe toya lisapi na linzaka mpo na libela. Ngai na Nzambe ya bomoi libela na libela. Oleka boshekatabo. Ngai na Nzambe ezali lokola minu na monoko, toza libela na Nzambe ti liwa. Nakangami na Nzambe na ngai ti liwa. Moto akokambola ngai na Nzambe aza te. Nzambe na ngai, moto akokabola ngai aza te. Nalingaka Nzambe na ngai Yesu Kristo. Seigneur Jésus, nalova yo. Seigneur Jésus, je t'aime. Seigneur Jésus, I love you so much. Seigneur Jésus, you are everything for me. Seigneur Jésus, nalova yo, nalingaka yo Yesu na ngai. Eh, Nzambe na ngai aza elengi ye. Nzambe na ngai aza elengi ye. Batielaki nga poison, nazali vivant. Batielaki nga poison, nazali vivant. Abatelaka ngai ye. Nani abatelaka ngai ye? Jésus abatelaka ngai ye. Nani abombaka ngai ye? Jésus abombaka ngai ye. Basangani, basangani contre ngai, me bango nyonso bakwei. Basanganaki contre ngai, bango nyonso bakwei. Basanganaki contre ngai, bango nyonso bakwei. Basanganaki baboma ngai, bango nyonso bakwei. Basanganaki baseka ngai, bango nyonso bakwei. Naza na Nzambe, naza na Nzambe yama yama ya makasi, naza na Jésus, naza na Jésus yama yama ya makasi. Nzambe alenda, Nzambe alenda, lela Nzambe solo, eh. Naza na Jésus yama yama ya makasi. Nzambe na ngai aleki bakimbangisi na makasi, Nzambe na ngai aleki ba franc-maçon makasi, Nzambe na ngai aleki ba occultiste makasi, ba rosicrucien na makasi, ba rosicrucien na makasi, banganga, ba chef coutumier, bango tu bala se na nga. Nga na Yesu asio, nga na Yesu ti liwa, nga na Yesu ti 120 ans, nga na Yesu ti na lola, na kotika Nzambe oyo te. Nga na Yesu ti libele na libele, na signé papier. Nga na Yesu na nga, je t'aime, je t'aime mon Jésus-Christ de Nazareth, je t'aime. Bisous, bisous Jésus-Christ. Seigneur Jésus, je t'aime. Tu es tout pour moi. Tu me donnes la force, tu me protèges, tu m'amènes toujours dans une autre dimension. C'est pourquoi je t'aime. Oleki banganga bandoki ba chef coutumier, oleki bango tout ba kimbangi, bango tout ba magicien, bango tout oleki bango oleki bango la makasi. Nalinga yo mingi. Mon Dieu est bon hein. Mon Nzambe na ngai aleki bino makasi. Aleki bandoki ya makasi bino. Nana Nzambe ya solo. Tika bato bafinga na bango nga. Tika bango batyola nga. Nayebi mpesi naza. Nana Nzambe elengi. Nzambe makasi bien aimé. Amen. Eh. Nzambe alola pambola bino. En tout cas, Yesu Masiya aza na bino. Nayebi ba message na ngai napesa. Nzambe abatela bino nyonso na nkombo na Yesu Kristo. Amen. Merci.